Bon, en fait, nalandaki émission ya garçon wana, hein. Déjà côté ya KFC, leyo nga nakokondane ete a libre, moto mosusu mpe akolobaki ayebi yo te, eza normal. Parce que bango baapportaka nini pembe na Fally? Kaka kofingela bato Fally. Yango wana esalaka Fally azala Fally. So tobi tosola, nga na okondane plus bamusicien e bafort akomiki tita comédie asali yo mona pena Koffi Olomide boye, otie pena oyo wazekwa okóma na niveau wana te, kosala ba bras de fer na mwana yo, eza soni. Junior oyo komema ye, junior tala kaka age mona balifanto na oyo, esala soni. Bosala bras de fer na guerre na internet, bilo mosusu mpe beti mpe kara eleki nango, atouche yo mpo ayebi ke oa papa oza na kombo ya logique. Bobi yo moko lobi beke oluka base, parce que faut banda olekele kaka na baémission, esala soni ti, esala soni. Ya doni biloko mosusu mpe otikaka boye te, tolembi biloko yango ekiti oyo ti biso tu tokoma boya mpe kotia biso maboko, tokoma oloba bongo. Bonjour, bonsoir, chers internautes. Babone na ngai ya Ursule Botelo ya télévision. Nayebi ke bozalaka toujours wana ebele scotché mpona kolanda ngai wa bino, la servante de Dieu, Hélène Kasongo, lumière de la presse congolaise, mingi mingi bakiselanga la maman des filles. Un grand merci lisusu na Montréal, chéri Ben Kweta, les caméramans les plus mignons, hein, a filmé filmé banda époque ya Jésus. So bomoni nga na kongalangala toujours kitoko boye, c'est grâce à Montréal, chéri Ben Kweta misapi atalo. Un grand merci lisusu na ye moko maman chérie Queen B, hein, notre mams d'amour et maman Ursule Botelwa. Grâce na ye nde tocréa Ursule Botelwa TV. Soki ye te, mbele mobulu. Na bato nyonso bakuti na libaku ya émission, soki nanu osabona te, bosabone, bolike, bokommente, bopartage. Naloba yango ke baremarque na bino ezalaka toujours la bienvenue mpona toyeba kobongisa mosala. Nalobaka ya malamu tokopie, ya mabe tobwaka. Lelo nayambeli bino un artiste comédien, il s'appelle Blanchi Je t'aime. Na ye mpena tokosolola mpena makambo tellement ebele, to éclaircir mwa makambo oyo eza na mwa molili molili oyo bozozwa biyano te. Lelo tozozwa eyano na ye. Montréal, chez Kweta, topanza nteke, toyamba papa Blanchi Je t'aime. Bonjour papa. Ouais, bonjour Hélène, bonjour na internet nyonso tout bolanda biso partout et na profiter na saluer bango quoi. Donc oyo balingaka quoi, masa na bango, petit na bango, vie na bango yeyo, artiste d'amour, tonton d'amour yeyo quoi. Donc na profiter na saluer bato Toulouse na Tchatcho mbala bango maboko tolo quoi. Donc na ndenge ale Nzambe quoi. Babona ne eleki ndenge eleki na moi aspect ya oloba kutu. En tout cas, c'est la toute première fois, hein, depuis le côté 2024 ya mbanga na Exil Botelo. En tout cas, meilleur vie, meilleur vie na baboni nyonso surtout ya Exil Botelo, et puis meilleur vie na bafanatique tout balingaka ngai, meilleur vie na bato tout balingaka baartiste et comédien quoi. Donc en général quoi, donc na profiter na saluer bango quoi, taka tokute na 2024. Vraiment eza ngolu. Ebele baa na bopito, baa na maladi, basituation grave na biso, Nzambe abateli biso. Merci mingi papa mpona respect ya heure na considération. Nabengisi yo, oboyi toye. Papa, makambo ezoleka tellement ebele na internet. So likambo eleki, elukaka tobenga, tovanda, tosolola, topesa biyano. Biso nyonso tomonaki Fally abengisaki délégation ya 54 personnes, abengisaki bango na France mpona basala promotion ya Arena. Arena esili, tomoni délégation ndambo ezongi, mais ndambo etikali. Maintenant, ce qui fait mal ezaki lelo Manikie na basortie médiatique na ye azoleka, alobi ke asepeli te ndenge Fally amemaki ye poto na délégation wana bakendaki. Maintenant les gens se plaignent na comportement ne, balobaki eza ingratitude. Par là, papa nanga, réaction na yo kozala nini? Déjà naolinga borectifie no moko, olobaki Fally amema ye bango mpo baki kosala promotion na ye, parce que nga alanda bato mayele, nga bato bazoba, bato bafinga, bato baclash, nalanda bango trop te. Nalanda frère na ngai Thierry Mombaya, que je sali, asolola mpena bio, abi mpena ke bamemaki bango, bayisa bango te ke faut tosala mosala boye. Donc Fally amemaki bango mpo bavivre événement et non ke balobelaka mambo ya Fally. Donc parmi bango tu bongo nde bamemaki wana, moto aza attaché de presse ya Fally nono aza te. Oyo Fally officialisaki, oyo attaché de presse nanga aza te. Ata Nana Boduga, Nana Boduga tomona. Te, nalobela Nana Boduga te. Nana Boduga wana afaire partie na bureau. Naloba bato bamemi Nana Boduga akendaka déjà te. Bango mbala liboso bamema bango, ebele baza na mbala liboso bamema bango. C'est la toute première fois bamema bango bakipe poto, ebele presque bango baza wana. Yango na bina bango tu borectifie no mo wana ke olobaki Fally amema bango bakosala promotion, amema bango babeta tout, balobeli lobeli mwa trop. Do ndenge na motema malamu azalaka na mwa mbuma mawa wana etoboki bana mai, bosepela ata bomona mambo nde mikili yango ezalaka kwa. Donc mais sikoyo kote olobi Eh, ndeko na biso asali nini? Manike alobi ke asepeli te, abi akota prison mpona Fally Ipupa. Fally akokaki komema ye na délégation wana te. C'est comme ça dénigrer bango, oyo aza plus classe ke bango to ndeni, papa? Est ce que ezalaki important falo bango, falo bango nde bapesi ye no visa ke nasepeli te, bomema nga na bato boye? Oloba ngo après no kowuta mikili, ozongi ndo bandi oloba ngo. Bon, abi anyongaki, ekufelaki na motema, anyongaki lokola motema eza banque te nde abimisaki yango. Wana bahypocrite, ah, hypocrite, pardon. Ah bon? Ya bahypocrisie mo mal placé, parce que faut ozala vrai. Ndenge amikumisaka azalaka vrai, faut ozala vrai. Si un problème, lobango, solola. Omo te eza danger, eza risque mpe bokomemisa Fally ngambu. So bona baproblème na bino na mitema, soki otyeli moninga poison, charge elingi elata nani? Ezongeli kaka Fally po ye. Ezongela artiste yango. Moni, des fois baartiste bakomi na bango kobaye mpe bato yango koyede bato. Tu vois, baproblème na bino etali Fally na nini? Bamema bino bokobeta tour. Parce que Jael Show na Manike, moto ezopela chaque jour, toyeba te baowela nini. Bana papa moko, bango nyonso. Te, bana papa moko nini? Kasi bango nyonso baza na kati ya F Victime. Te, bana F Victime te. Na biso awa, bango tunde babongo. Moto aza attaché de presse Fally Ipupa aza te. Botika kolatisa Fally bétise moko. Déjà mambo oyo ekende mabe. Ndeti ngai na kokosupporte te basi, mwasi akoza impoli te. Est ce que boyeba no valeur ya mwasi? Kasi yo otala mosusu azofinga. Mwasi mobimba oleka na internet, ofinga bainsanité, olakisa bamitakala, c'est choquant. Lelo bainternet yango ebebi nango. Mundele asalaki internet mpona bato mayele. Mundele amuta mayele, asali internet mpona koteka savoir na ye. Me biso toteka buzoba na biso, esala soni ya culture na biso. Oyo eza mboka biso, eza mboka ya bamvuluzi. Yo mwa mwasi okolakisa badignité na yo, mutakala no na internet, mpo tosala nango ndeti? Est ce que mpo bato batala yo, mpo ozala na succès, faut banda ofingaka bato? Esala soni ti. Kasi mosusu artiste oyo alinganga mingi, nafingele bato, peut-être ya kotianga na motema. Et puis mambo oyo, so nake plus loin, tokondane baartiste. Ngai naka vrai, faut nakondane baartiste. Na ndeni, papa? Pourquoi nakondane baartiste? Parmi bango tout nde baa bongo mpo Fally, mpo bazala Fally, mpo moto atieli Fally escalier mata aza te. Oh, sérieux? Oyokaki so bango tout, Fally avanda mpena na télévision, oloba mpenaki porte parole akolobele te. Ye mosu aleki, abeti. Combien de temps avandi, baporte parole balekelaki te. Ye mosu aleki, abeti boye, bamissionnette baleki. Ye moko aza prêtre ti a capacité osala mambu tout. Ozo comprendre? Parce que bango baapportaka nini pembe na Fally? Kaka kofingela bato Fally. Yango wana esalaka Fally azala Fally. So tobi tosola, ngai na okondane plus bamusicien. Oyi mabe komosala nini? Musicien, soki outilize bato ya mafinga wana, bafingelako bato, omona nde avantage eza kote no. So eyindelo mpe na bango batielo mandoki, faut supporter. C'est lokola artiste, yo nde ozotinda bango. Eza baartiste nde batindaka bango. Moto akoso te. Depuis ke oti oloba ngo, depuis ke akacher te, c'est un artiste asololi mpenake. Biso moto oyebaka mambo. Comment yo moto aofinga bato na nkombo na yo, ovandi kimia, oyoka yango te? Mais so babalukeli yo boye, mba lettre ebimi ndeni bosentir. Lettre ebimaki, bazwa ya sanction, edi bayete apesa bango sanction. Nambi baclash baosala soni ezala ya nani? Ya Fally, ya F Victime. Yango lettre ebimi. Mais ntango so baofingele bato, lettre ebima te. Poani omonaka hypocrisie mpe ya baartiste eza na kati. Baartiste baza courant ya mambo bato tu basalaka wana. Mais na interpele kaka conscience na bacollègue, na baartiste congolais. Toteka image na biso na ndenge bien. Bato oyo baosala soni ya culture na biso lelo, Fally Ipupa aza modèle, aza icône, aotombola drapeau ya RDC. Lelo nayokaki bavideo ya ndeko, bandeko na biso basi nde baofinga bainsanité, parce que so otangi komba Fally, bato baotraduire yango na balangi, bato baotraduire yango na bafrançais, na baanglais, baomona siko bainsanité oyo bato baofinga ya nde botumba drapeau mboka na biso Congo. Neti so tose comprendre, parce que ntango otie komba Fally na babétise, moto azwi yango mpo Fally aza modèle, icône, atraduire yango ta mosusu na langue moko boye, ayoki siko bainsanité ya bongo. Booteka Fally na ndenge nini? Ekitisa mboka. Ekitisa mboka, ekitisa na valeur ya artiste na biso. Parce que esunga baartiste bocomprendre ke bato wana basalaka eloko te. Mpo nde babongo, je ne pense pas, y compris ke bakombo na bango, bamanike, banani, ainsi de suite, sana baosala bango basali Fally akoma bongo. So bango basalaka bamusicien, bazwa musicien moko dans le néant, botomboli ye mpe, tomona noki basalaka bamusicien. Oye mo bana, mwana artiste asalela no effort moko ya mwana mpe akoma nango grand star bongo, omonaki te. En fait esala pasi, esala soni, ça fait mal. Et puis bato baosala bongo, baclash ya bongo, bana basi, mwana mwasi faut ozala respecté. Comment bao respecter yo? Mwa mwasi omiyeba no valeur no te, yo mo omiyebi valeur no te. Et puis mama bana, tu dis des choses pareilles, bana bamona biloko yango. Bana mibali. Oh, mais Jael Show, mobali naza docteur na balive mpe nalandaki, mobali naza docteur. Ah, bosaka na badocteur. Docteur acuba bato batonga mpe médecin moko batangi mpe boye to aza docteur bakisa bokoko. Oh, mais tosola mpe badocteur bakisa bokoko mpe bango babinga badocteur na poto en Europe kandi aza na poto. Un médecin ou bien un docteur oyo atangi banchigi na ye, alavaka mpe na tie parfum ne bien, akoti mpe na ntango mosusu na Carlos na roule, azala mwasi mo. Eza na bajo mosusu balingana bango basi bagenre lokola bajael eya mpe na bajo mosusu balingana basi lokola bazali papa mibali. Bon, nayebi te. Bino boza ba homme, mais vous êtes trop différents. Boza différent, différent bien sûr, mais non, loba balobaka derrière un grand homme, il y a toujours une grande dame, derrière une grande dame, il y a toujours un grand homme. C'est-à-dire sikoyo yo un grand homme, le roi, yo médecin moko boye, parce que mwasi no totya ye na ye. Ah, bosa décalage ya makambo yango, nayebi te. So tosola makambo, tosola pembe, eza propre te. Botika kokosa bato bwana banoko moko boye, so baye babombe nde baye banwa na ye, baye abebi mutu bajare na bango. Ata babi bolingo yango etanga te. L'amour est aveugle. L'amour est aveugle. Towana bafamille, toa babantu te, tozonga nanu, tomona bafamille. Songa nakoki oloba te, bafamille nanga baotalisa yango. Mwasi nini oyela biso babokilo déjà, baomona oyo mwasi aofinga bato, aolakisa mitakala na internet, aofinga bainsanité bongo. So azwi nga bokilo, nayebi akotyanga. Akogifle mpe mama bino mpe na kala, bagifle mpe mama bino. Sikoyo osepela ndeko na yo abala mwasi bongo te? Tosola ngo na siko nde. Ata na ndoto esalema te. Omondenge ya soni. Et puis chose grave, bandeko na biso baotenir compte te ke elobi bakokoma mpe bagrande dame na mboka oyo. Succès ya internet lelo eleka internet, olia baargent sale, nafinga bato, nakotisa un franc. Mais obosanaki lelo tozala bapapa na biso, bave na bino bazakari bababasu, nandima elo akokoma politicien, bave na bino bajaki Ndala, nandima eke akokoma bapoliticien. Lelo yo mpe moto akokutana mpe na chance, baomi sous-estime, baomona lobi te okozwa mpe première dame na pays oyo. Oyebi biloko ekanga yo. Archive ekomozonga. Totala basere na biso, bamare na biso, personame Tshala Mwana, baépoque kala, bavideo mosusu ebima eyo rattrape bango lelo. Ebele. Totomona député moko awa, candidate moko awa apostule, bakole photo ne na propagande na mutakala na ye, na bavideo na mutakala naye te. So tose comprendre siko bino basi bomona te, bona vision te, parce que mosala bango aki journaliste oyo nde ezala na carrière, baa na carrière te. Neti bango baa na carrière ya mafinga, okoza na idole moko mpena olandi yo mpona mambo ofinga bato, bapesa bango tete. Eza bandeko na biso badiaspora, so bosa émission classe, osola mayele, baoyanda te bao balingi bainsanité. Nga nakondana na bandeko na biso badiaspora te. Auti ne cop mboka ya mboka, stress ase défoulé. Mais so bandi osala mpenaki opération ya kose désabonner na bapage na bango, na bachaîne na bango, babeta tolo teke baya bastar. Star anini? Attention, succès eza na deux sortes. So otika olongoli ka sikoyo, so olongoli bilamba, otika mutakala, bolimbisanga na terme, obandi okima boye na biso mama na plaire na miti, okota YouTube, TikTok, osali succès. Succès nyama. Mabe ya succès, ya succès vrai. Ya mabe makasi. Et puis maboko, attention, maboko bakobetela boye, bravo. Mais so ekomi ya boye, mabe. Eyaka maboko ete ya bango. C'est-à-dire nalobi elo mwa mokie, nakundoli loin, bacomprendre ke carrière eza molai, vie eza molai. Baa baresponsable lobi. Lelo booluka bambongo moko ba 100 $, ba 200 $, mais lobi bolemba, boluka boconstruire foyer na bino, boconstruire famille, parce que bowana bana bobota, baarchive etikala. Mama na biso, mama moko impoli, mwana olobi babêtises oyo bosala, lobi kolanda olanda na bana na bino. Mwana ke oyo bokilo na ye, babokilo baolinga te, tokuta na bokilo impoli boyeba. Abi mwana nani? Mwana Gel te na famille wana, komeka te. Mwana Maniki, komeka te. Tosimba bango na bagan faux esa propre te. Donc en tout cas, bandeko na biso, tozwa conscience. 10 $, 20 $, 100 $ eleka, mais dignité to personnalité, babatela yango, faut koprotéger yango. Esa soni ya culture na biso. Nga naka contre bango, basalaka eloko te, bakoma na banani na mboka na biso. Et puis l'État ezomona biloko wana. Bokomisa bango nde baautorité morale moko boye, kingani moko bolobelaka moto aobanga mpe baogrimace bango baa banani, bana eloko te basalaka. Msu mpe ezala ndeni msu nde ozoloba, yo oloba na ndenge bien. Msu Jael, ntango amona boye, Jael atio na miniature, abandi ofinga yo, amona boye, atio na miniature, abandi mpe kodémarre. Ngai nakokaka basi baimpoli te. Neti nga mwasi na biso, baémission bato baimpoli natala yango mpenza te. Ngai natala baémission bato mayele. Parmi bandeko bakendaki na Fali, omonaki Thierry Mombaya asalaka émission mwa bien. Natalaka ndeko na biso Demer, émission mwa bien. C'est-à-dire baosala, natalaka bato oyo basalaka mosala bien. Nga natalaka bato bafingaka te, parce que dernièrement naotoka na ve nanga mwa auti mikili mene biso na pale na tokotinga na fete na tie YouTube, ayaki na bana mene so niveau mpe fâché kozwa ide te. Akangi. Mpo Nini ayebi ke so wana bana, ntango otie YouTube, boyokaka bainsanité générique, bosimba na bamo virgule. Yo ofinga dignité na yo mo mwasi, ofinga nzoto na yo mo mwasi ya mama na yo, mais yo mo oza na tata. Donc yo, arrête ça, mon frère. Merci mingi, papa, je t'aime. Na port na yo vraiment ya malamu, tokopie ya mabe tobwaka. Napesa na bamusicien, bolongola bato wana pembeni na bino. Baporte parole bayaka na message, bazopesa message, aosala mosala, mais bango nayebaka te baza banani, bajouaka rôle nini. Donc opesa conseil na bamusicien, balongola bato wana pembeni. Balongola bango pembeni na bango. Yoka, so bamusicien babi balongola bango, musicien tout soki atie pena ke nde na boso otangi kombo na nga, bakangi yo. Yoka, si bana na bahôtel basusu bambeta to bakoma bastar, otangi komba Fally boye, prison. Bapekisaki otanga komba Fally mpo oza moto ya buzoba. Yoka, si baoleka lisusu, babeta to okenga na star. Baotika. Au moins ke bamisusu bazongela classe, bamisusu bazongela koteka na barestaurant, bamisusu basala, bazongeli bakope na bango. Oyo azali ndumba, azongeli mopono. Mais sérieux. Azongeli mpaka juma. Mais oui, bokomisi internet yango nde ya bato bavaut-rien. Motu mo bo arate fi na ye, ayeka na internet, alakisaka mutakala na ye, afingaka bato, aloba bainsanité. Nde yango wana nde bokomisi yango bongo. Merci beaucoup, papa, merci na port na yo, ezocontribue mpe un plus na kati ya mboka. Touti komona mwana ya musicien na biso monene na mboka oyo, Junior Mpiana, alekaki na émission. Batuni ye ke oyebi Sele Oscar, alobi ayebi Sele yo te. Batuni ye ex musicien azalaki na kati ya BCBG, Gino Caporej, alobi ayebi te. Parce wana tokoloba nini place wana? Impolitesse, ignorance, to papa na ye moto azotinda ye? Bon, en fait, nalandaki émission ya garçon wana. Déjà, côté ya KSL, yo nga nakokondane ye te, a libre. Moto mosusu mpe akolobaki ayebi yo te, eza normal, eza opinion na ye wana, eza opinion na ye. Mais oyo tomoni yango anormal ya ye par rapport ya Gino Caporage, ozo comprendre, po areconnaîtraki Bill Clinton. Na Bill Clinton badio basala na Sele yo bobi oyebi Sele yo te, c'est normal, e opinion na ye wana mpena moto akokondane te, opinion no. Mais c'est anormal, Gino Caporage avandi na papa no plus de 10 ans, otalaka orchestre, oyebi bamasolo ya orchestre wana. Sikoyo ezaka ba peut-être que Gino bakabonaki na ndenge mabe na JB Mpiana te, peut-être. Bon, quel que soit bongo, yoka, si JB Mpiana pasala Gino mabe te, surtout toki na volet wana. Mais wana ekomi anormal. Garçon wana amuta bakuyu da e moto apesa da identité ne na télévision ke amuta bakuyu, moto bakisi, magicien et tout et tout. Donc boloba moto bongo, sikoyo bokolanda ye, aocréer base ne azalaki na actualité te, bato bayebaki ye te. Ozo comprendre? Mais passe ezala nini, ye lokwa ayebani te, ye ayebani te, aodiembela kombo papa bango. Papa bango asalela bango daa nyonso, succès oluka asala na papa bango, asalela bango esila déjà. Ji bafutela bango daa succès nyonso tu boluka bosala ete ya ye azwa conscience, parce que mambo osala afingisa nde mingi papa. Bacongolais baka monde char ole batake, baotake mingi père. Déjà na minute, papa déjà bali ya kofingama déjà. Oui, c'est yango nalobi te, mpasi eza yango wana, ole bafingi, baofinga papa po aloba ebeke Denis Lesi. Tala mwana, makambo azoluka vraiment, aye kotouche na monsieur pétage. Te, mais adekone nde na baémission wana, parce que na émission mosusu namoni batieli photo ya Kofi Olomide, aotuna oyo azekwa. Tala degré. Masa wana aza moto ya théâtre, ye mo mpe abaki ya moto ya théâtre, tuna na sere na biso mamsila bisalo ya yaka tosala bagagi ko yaya ana comédie na sentir comédie, ana comédie ya fort, Junior. Na kati ya bagag pene esimba ndenge. Esimba na ye biso na bafrancine wana bo esimba fort, akomiki tita comédie asali. Yo mona pena Kofi Olomide boye, otie pena oyo azekwa. Degré, ata mwana 8 asoko obengaka bake o Kofi. Mais oyebi bien ke Kofi apekisa osola na mwana Didi Stone. Abi Kofi apekisa. Omona teke ya comédien okunda nini na bino ye te, moto asali nde bacomédie ya bongo neti pasteur Denis Lesi, namoni de asali droit de réponse. Ah, c'est pas bon. Mais est ce que pasteur Denis Lesi pena na acte wana soki korépondre, aza lokola mwana? Et puis papa Denis Lesi, yo fingaka bato, osala baanalyse ya bato, yo babombela oda mitakala na yo nde nini? Omona bato okaneli mitakala bongo bomba. Abi aza nango deya 9. 9 ekoma 45. Ekomi 45. Osala nango nini? Amwana yo so mwana na ndako ya Denis Lesi, mwana na ndako amanke yo, osimbele fimbu to omisa motakala na ye, ezoyebeka lokwa mwana oyo alifantu oyo papa ti tosolama mosusu lokwa bio tosola ngo. Yokanisi so mwana ya Denis Lesi asali gaffe mwa pa JB Mpiana, JB Mpiana osala makambo Denis Lesi osala. Edépendre na cerveau. Sikoyo mwana nafingaki ete abikaki yo kotya maboko te, abomi yo te. Moto alobiki okotya maboko te. Kasi Delisa, mpo Delisa aza, biso toyebi Delisa a pasteur, toya moni lokola mwana nakitisi ye ti. Kokiti mpo ani? Bible ebi: "Ne touchez pas mes oints." Ya bi atouche ne baoints, mpo baoints mpe bakoma otouche mo mpe bakoma odéconner mpo otouchaka bango. Non, ye atouche ne oint. So biso tobanga mpo biso to bachrétien, toyebi ke "Ne touchez pas mes oints". Na sololi ne pembe, abiki yo okotya maboko te par rapport a bamama mosusu mpe osala. Est-ce qu'un vrai pasteur, Maman Denis, ça le rappelle, est-ce qu'un pasteur peut donner makambo akoma nango? Est-ce qu'un pasteur peut agir comme ça? Un pasteur? Olingaka na susu baodi kota ya ve Denis. Te, natuni kaka mpo so otali bapasteur. Neti charge ya Denis ezala mambo grand prêtre Nzambe. Nzambe ye moko. Wana charge ndenge otikelaka grand prêtre, moto afrappe ye moko grand prêtre Nzambe. Ozo comprendre? D'autre part, tokoloba mpenaki te wana eza film ya Nzambe, baconséquence ya bamaka mosusu mosusu mpe tokolobaki Nzambe ayebi pourquoi etie ye wana po interpeller conscience ya bandeko bapasteur mosusu, babêtises baosala. C'est-à-dire Nzambe ye moko ayebi pourquoi ndima mowumbu na ye ti Denis Lessie azala bongo, ayebi. Donc nalingi na ngai na touche te mpo aa mosali na Nzambe. Touche pas mes oints. Ngai nayebi parole: "Ne touche pas mes oints." Mais parce ezaka ya Denis, okokóma na niveau wana te kosala ba bras de fer na mwana ye, eza soni. Junior oyo okomema ye, junior, tala kaka age mona balifanto na oyo, esala soni bosala bras de fer na guerre na internet. Biloko mosusu mpe beti mpe kara eleki nango, atouche yo mpo ayebi ke oa papa, oza na kombo ya logique. Bobi yo moko olobi meke aoluka base parce que faut banda olekele kaka na baémission, esala soni ti, esala soni. Ya doni, biloko mosusu mpe fotikaka boye te. Tolembi biloko yango, ekiti oyo ti biso tu tokoma boya mpe kotia biso maboko, tokoma oloba bongo. Ah mais sikoyo, mais oui. Oloki pasteur ane ekoti en cause. Totienoki pasteur pause, tosalela no pétage kasi. Merci mingi, papa. Je franchement, garçon oyo bolanda ye te, c'est un comédien et puis amuta bakuyu ye moko aolakisela identité na ye. Moto aosala bamagie déjà, soki azalaki musicien ndenge aboya bamusicien, musique monde, musique ya monde pasi, koconstruire carrière to kosala kombo na mboka oyo eza lipa na nguba te. Ye moko na musique aobeta no ayebani te, mais c'est un magicien, akofula mpe banzembo nde mpe esali succès. Omonaki eza théâtre wana, eso oyo asala ne théâtre lokola baki asala mpe cinéma, ozele na comédie ayani osala ne cope na théâtre. Mais mabe eza kaka ke ndenge akomokende makambo yango, afingisa papa bango. Ok, merci beaucoup, papa, je t'aime. Tomoni vidéo moko ezocircule ya Celeo Scram na prison na Afrique du Sud. Bato baolobaki ayibaki mituka na Afrique du Sud, ayibaki mbongo, ayibaki boye, asalaki boye, on ne sait pas qu'est-ce qui se passe un peu là. Bon, mambo ya Celeo, nga alinga kolanda yango te. Pourquoi Celeo? Nga sincèrement na fanatique ya Celeo, eh. Sérieux, na oloba ngo na télévision, esalaka biso mpasi. Bafani na ye yango, moni bafani base révolte, bakoma na bango bamisu bagaulois, bawario. Mais ami content, ami yebaka te epe artiste eloko baFally Ipupa, loko baFerre Gola, babese mosusu asalaka ekitisaka ye. Ye mpe andaki na théâtre, amema bambuta likasi yo atosala biso théâtre. Okomobenga bato nyonso na théâtre boye ndeni? Tolinga bango koto parce que na musique ndenge esimba nango te. Celeo, c'est un modèle, Celeo aza grand nom. Celeo abinisa bato na mboka oyo bakwanza munu awa ebubububu nakobanda obeti yo omoi mpena na fani bacri na ye nyonso na maison mare, abinisa mokili, asepelisa biso. Ah, Celeo soki okoma babese poane wana mambumo akala eleka leka nango, azongisaka azongisaka yango. Et puis ye babese mosusu asala emo bakongoni na anse, basali bakome ta théâtre, basali na anse théâtre de chez nous. Totala yango soki otya na RTNC sera bafe na biso mangobo yango osala biso, c'est-à-dire ona obenga ye na cope na biso mpo alingi babese, babese ekitisa ye. Betela biso musique, omi sous-estime boye ndeni? Oh, Celeo oyo oyebi ete akoma porte parole, akoma nani. Biso so bafanatique no, tokeye wapi? Yebisa biso no ndeti nga na omindima pena na télévision na fanatique na ye, tokeye wapi? Parce que mosu atala terrain musique yango eza mina, azobanga te mosu amona balion baza. Le mal eza nini? Celeo akoma vivre na le passé. Nga nasala boye, nga nasala, mais oa présent non, oza jeune non, okufi to wana mai na makila, mai na makila ofale nango, mai na makila osele nani efera nango yo nango wanoko olataka bien, oyebi indusa okatani pwani nini okatani, aomi sous-estime nano. Eloko eboma ye nde yango wana, azongisa esprit oyo ayaka nango. Omoni esprit ntango tosalaka kopo awo, omoni soso moto atieli mapeka, amoniki akomi ebomaka. Azonga sikoyo na esprit oyo ezali pena wana. Conseil na wapesi ye, napesi mpena conseil uta kati ya motema na nga: zongisa esprit oyo ezali na wenge ke omona pena ke bwana Bill Clinton fo nabunda na marke. So atie esprit wana, aobunda na terrain na baFally Ipupa, aobunda na terrain na baFerre Gola, parce que baa baartiste. Ozo comprendre? Eh, aobunda. Mais soki aka na esprit ke a perdre ne akomo vivre ne na le passé, aoleka na kaka boye. Yaka tosala théâtre so bongo sele. Ah, mais sérieux. Yo mo théâtre ale oboma nga te. Azalaki acteur, azalaki acteur Mbuta Likasu, Mbuta Likasu monsieur mte bimisa ye. Yo mona nde nofinga ye mo abima pa Mbuta Likasu, yebi no te. Nayebi te. Commenter. Abima pa Mbuta Likasu, Mbuta Likasu c'est muta théâtre. C'est le no jouer théâtre. Basala théâtre mo boye na président Duche awa na maestro Fabregas a joua. Ye mona otala ngo te. Non te. Yaka to continuer comme na biso maboki. Nde musique yango osala ngo ndire oh. Ezala pasi. Ana ba fanatique oyo balingaki mpenza grand mayas. Ana bato balingaki mais babeza osala esa soni. Fally Ipupa osala babeza bongo te. Oh, Ferre Gola osala babeza bongo te, pourquoi yo osala ngo? Kasi nga na mwa lokola musique ekomobangisa ye. Po bagezi baye te baye lobi basimpose, bainnocent baye basimpose. Donc ye c'est comme si nga na mwa Yango na bino apesi ye conseil, aomi sous-estimer. Azongisa esprit mpe nalongola na batitre oyo ngaka grand mayasi oyo ngai azonga pena esprit azalaki nango na wengeke na otikela bile tan te na frappe Tobunda biso nyonso. Tobunda biso tout so atie esprit wana esala ye. Atika babezi wana, babezi wana ekitisa ye, esala soni. Ok, merci beaucoup. C'est l'Oscar moki conseil ba biso musique esimba su te keno na théâtre Aya keno tosala biso keno na top na biso. maboke. Tomoni ba sortie médiatique ya Laurent Sokoko. Qu'est-ce qui se passe? C'est comme si bato boye basu ba âge na bango te hein. Oza mokolo mitie na page ya mikolo. Komi ba mikolo bakomo kita lokola bana mwa ba 10 ans, bana mwa ba 11 ans. Donc na mikolo bakomo lokola na bango ba base vraiment. Ah, nayebi te jo alukaka nini na vie. Aluka succès. Nayebi te. Aluka succès. Te succès yango bongo ah papa. Akota mbongo. Mbongo nini? Soso etalami ba vie wana. Bona chaîne ba chaîne ba ya mene ba okotsa mbongo ti ye crédibilité nde ekita ti. Bana baza ba koko msusu baza na sima. Zo comprend. Lelo ya Laurent Sokoko na mboko tomona bato ba parmi bato babundisa Koffi Olomide ya Laurent Sokoko babundisa Koffi Olomide. Zo comprend. Nayebi te akoma koluka ko se laver kolakisa Koffi ki alingaka Koffi to nde nini. Omoi elamba so ekatani boye. So batongi yango erevese ti. Eyebaki batongi polo. C'est-à-dire toyebi na biso doit vrai te. Te kasi mso reconnaître Te aza vrai te, totika hypocrisie. Ko se racheter wana toyebi ka vrai te. Lelo so mpe akobalukela mpe Koffi Olomide. Atika biso ba esprit wana parce que esa soni kolanda sortie médiatique na ye koloba mpena ke ndeti atake mpe junior nabosana eka na ye obenge liboma obengi jube pia na liboma ya soni. Papa mokolo lokwa yo okoedike bana nini to baleki to bana baotala papa ofinga daya bato na télévision. Ofinga bakamada ya bana mpe baotala. Omibima papa impoli, omikomisa na papa impoli pamba. Soki baleki baotyoma ndoki obiki baleki batyo mosapi na liso. Tala internet so eza faux eh. Ota ve na biso ndenge bagola baomenase na boyi nango otanga kombo. Tortue Ninja. Tala. Tortue Ninja. Batie omoni okokota na buzoba, omona buzoba, baolakisi mpenza buzoba. Parce que le mal eza internet na biso bakokotisa na famille no na kati. Vraiment na bana. Bana oyo bainnocent, bainnocente bayima te, batie bango na buzoba. Otya vino na risque, esala bacope noza kosala. Ozo comprendre yango bato bayebaki yo déjà. Biso toyebi ke bato babundisa cope andule na mboka na biso lelo badiaspora mpe bokecu lelo akoma kosala makambo tu asalaka na c'est Laurent Sokoko. Sikoyo ngolakisa bamiseki olingaka bango. A changer le côté. Ah, qu'est-ce qu'on a le bon côté, bon côté de les bons l'histoire. Côté te. Oh. Koffi mpo l'homme de jour mosusu aleka na télévision abeteli tolo nde yo mo abeteli tolo esa soni. Fo tosola pembe. Oh, tokosa bato te. Bato babundisi bamusicien, parmi bato babundisi bamusicien ye aza makasi. Parmi bato babundisi Koffi Olomide na mboka oyo ya Laurent Sokoko azali. Ndenge achange baza acheté na yo na ndenge ya bongo, oui, eza hypocrisie. Ozo comprendre esa soni. Oza papa nga neti omona respect na nango na bien instruit, donc na respect mingi kota père naboya obeta mpe masasi mpena mais nasolaka. Oboya kotuta bordure. Naboya otuta père, mais père zonga giga biso toza balifante no mambo eza mambo yo kosala yango te na bato na yo baki patron bapesa yo batitre wana. Vanda na makambo mosusu, sala cope na yo, tika babiloko Koffi Olomide na baporte parole, tika baporte parole baleka baloba. Balobela ye. Ozo comprendre? Et puis mambo yango oyo aleki na télévision, est ce que c'est importe fa oleka na télévision bato baloba ou pas? Koffi Olomide na mboko bato banda to banda banda carrière bato bakritikaki kaka. Makasi. Nga namona le mal oyo bato baomona te na makambo ya dossier wana Cindy Le Cœur. Affaire Cindy Le Cœur et Yango yango wana elekeli sortie médiatique ezalaki tia tuti babordi kobenga. Kofi atindiki Cindy na podium, atindikaki ye. Bato mpena base plaindre makasi po alataki talon. Omoni biso basi, papa, na so tolati talon, esenga fo tambwa malembe. So olati talon, okokima mbangu te. Siko ndenge Kofi atindikaki ye, kotala mpe réaction ya Cindy Le Cœur ebimaki ndeti mwa vraiment faux. Bato bayimaki nango mpena makasi. Wa bino nde bomonaki na motema Cindy ezali mwa vrai faux faux. Te, kotala apparence na ye, ndenge batindaki, ndenge atalaki Kofi, mais vu que bato baza, mais ça l'avait fait mal po toza basi. Oyo bino Congolais aza bizarre moko na ye. Biso alandela na mambo eza na sens te. Ndeni, papa? Zela, Kofi Olomide ti babima na palais wana, momi na ye, tosola nano bio. Cindy Olomide, biso tu toyebi, ade officiel. Kofi ayebi eteke alati talon, ayebi très bien. Ayebi. Est ce que Kofi akotindika abuka abukana mpasi ya ye kasi? Parce que le mal eza nini wana? Eza cop, eza na kati ya cop. Kofi osala cop na ye. So boli bolukele batitre ki madame saka ava na ndako nde mama lia ndo avanda, mais sérieux, ava na ndako mpo eza business. Lelo Cindy ta mosusu mpo andima mpe Kofi Olomide, mpo aza Kofi Olomide na mboka oyo. Eloko esala Kofi Olomide akoma danger na mboka oyo eza musique. Donc sans Cindy, Kofi Olomide ozalaka Kofi Olomide, mais abetaka musique ne kitoko. Cela veut dire tolobela mambo ya cop oyo eza business. Donc eloko esalaki badame na palais yango. Donc ati botika oyebisa bato ya bude asepeli te, o bakosuspendre ye mpe na move. Eh, madame, mama si. Bino boyebi na bino te. Botika tosala part des choses. Mama si Olomide. Esali ndeti nini? Mama si. Ndeti nini? La reine mère. Soit déconné na boulot, Kofi Olomide apesi maintenant suspension, afandi na palais wana, boulot. Donc chéri na palais yo na otalisa oyebi pasi Kofi Olomide banda na bango avant ye. Bon, nalingi nanga ntina loba mabe mpo na sala na biso. Bino nde boluka bolobisa biso mabe, mais Cindy ayebi ke wana boulot, eza business. Bino bokomisi yango grave mpo na nini? Kasi to mpo, oui, bien sûr, na podium. Vrai ou faux? Oui, azalaki mwana mosala, mais soki akomi madame. Ti lelo aza madame na ndako, mais na kati ya Quartier Latin aza mwana mosala ya Kofi Olomide. Aa na contrat nde bamusicien to baka na contrat. Donc so osali adéconné, bokata yo mpenza contrat, ozwi suspension, madame otikali na palais, lamba fufu na dame. Kofi akokosala suspendre ye mpe un mois, 2 mois. Bino boyeba na bino cop ya business te. Même ye moko Cindy ebi oza business ya Kofi Olomide, eza business te. Tosangisi nini na basala nini, communauté de bien te? Basala yango wapi sikoyo? Tosola no, basala yango wapi? Te, basali te. Bo sikoyo. Eza te lo te. Orchestre ekomi ya bango mibale. Otika kokotisa bato na bétise ko. Donc Quartier Latin ezaka ya Kofi Olomide? Quartier Latin, patron nango c'est Kofi Olomide. Bango mibale te? Bango mibale banini? Donc nde bazali na mama li ekomi ya bango mibale. Te, mama ali azali na musique te. Cindy Le Cœur aza na kati ya domaine azalaki mama na ndako, ok. Donc botika komema yango makambo ezali na ambiance yango. Natuni question: est ce que Kofi Olomide ondima tindika ye? Bakangaka Kofi Olomide semo baporte baplainte kaka mpona tuli ya danseuse. Sikoyo so akwei, abetaki na mwa tomonaki mpe. Ayebi biloko wana nyonso tuna motu. Eza sentiment musique. Tala, musique ya na sentiment moko, et surtout Cindy soki oyemba nde dio na bango basalaka, atindikaka pere. Fusion. Ozo comprendre, aomona makambo mosusu. Donc eza nango ambiance. Botika okende yango ndenge bokende yango, eya sentiment. Ndule podium esengaki ambiance. Oh, combien de fois da Kofi Olomide abimisa ye liboso, babimi, aozwa ye pembeni, babina boye? So wana edérange te. Te, mais tour nde namoni bato batie bapoint sur les i makasi. Oyo nayebi te. Nzambe tobatela Kofi Olomide. Lelo aza icône, aza grand nom na mboka na biso. Lelo toperdre bapapa Wemba, ngai nakomomona lelo bato bamotakine trop. Towana besoin na ye lelo, towana besoin toperdre ye te. Botika kochoquer, aza na baproblème ebele familial oyo ezotungisa ye nanu. Botika komemisa bakolo aire nyonso tuke vie na biso asali boye te. Towana besoin na ye na miniti oso adaye, toperdre ngolo ye wana. Ozo comprendre, toperde bapapa Wemba, toperde baKing Kester. Tobatela Kofi Olomide, totika kochoquer aire nyonso tu. A mutu akobeta kara mpe, mais kemba. Motema eza mosuni. C'est-à-dire nyonso tu asalaka, tomona yango kaka mabe. Nyonso tu asalaka, tomona yango mabe, mpo eya na bato moko bacrique moko basala boye, baintoxika bato, balakisaka mabe ya Kofi Olomide. Toyebi yango. Donc tobatela ye, abijou mpo na biso. Donc en tout cas mambo wana kunu nga mpo na nga nakomona, nakolobela yango te. Eza mambo ya boulot. Yango napesi bino différence. Oyebaka esende ya madame na palais wana ya business. Donc madame na ndako. Na ndako. Donc so osali blague, suspension, tika olamba fufu na palais, komba palais, c'est tout. Merci beaucoup, papa, je t'aime. Tomoni idée moko Cindy azwi mikolo. Cindy akomi koluka bana nyonso ya Kofi Olomide, akomi osangisa bana. Eza mpona koniona Didistone te. Abimisi, bimisi, bimisi, bimisi bana. So bato bayebisi ye, bana nyonso ozoluka wana, bimisa mpe bana ya badanseuse. Congolais bonyokolaka Cindy na Koffi Olomide. Aosouffrir Mais makasi. soki osala art bongo aza mwasi ya malamu. Ah bon? Ah sérieux. Ah mwasi ya malamu, ah mwasi ya félicité. C'est pas facile eh. Ye na Koffi baboti mwana moko ti. Babuti mwana moko. Eh, ye te Cindy abota. Ah, naoki oka lelo. Ah, oza informé te, Eh? communiqué te. Bato ofingo na internet. eh. Ata oza na zemi ya mère na bango abo adaya azemi so emonanaki. Mwana ngo akufi. Aza te. Atoyebi babota ti. Babota ti. Yebi te bandeko bakomela biso na Eh, chéri balobi abota. Chéri bakweta babi abota. Sikoyo kovanda na ndako parce que mwasi oyo nyonso to ana vision ana construire foyer na ye ana lingi mobali na ye tokutana na bambisikadi mosusu na cope na biso ya art oyo makambo mosusu esalama na consentement na biso te na volonté na biso te ya baoccasion ekutama mais mpona bonne éducation ya bana fo bango tu baza na éducation moko so mwana aza koto de gauche à droite boye créa batrouble parce que lelo lelo eza mbeli oyo ezokisaka bana eza séparation ya papa na mama ozo comprendre lelo Koffi Olomide aza na bamama na bango te mama na mama oya na esprit ne oya kointoxique mwana ndenge ni moko boye ozo comprendre mais bango tu bana makila moko ya Olomide mais Cindy ya mama malamu pourquoi bomemisa nkolo soko asa art bongo a mama osangisa yo na mwana moko mais siko bana nyonso to wana ya osangisi bango c'est pas facile ya ko loin de là mpona konuire kofinani soki Didi Stone po Didi Stone ndenge aza bongo aolongola makila Olomide te pardon Koffi alobi eloko moko boye nga te nayebisa nzambe ki yo botama mwana na nga nzambe nde moto apona bino bozala bana na nga donc cela veut dire eza lien moko donc ti toda ye ya na bato Koffi akolinga te koleka bana na ye wana et puis Koffi Olomide alingaka bana na ye donc so Cindy Le Cœur osala bongo en tout cas bravo félicitations parce que basa bastar ebele bakokaka mambo te bacréaka batrouble Batrouble. donc to félicité ana initiative ya bien. Ok, merci mingi. Ezalaki esengo koyamba yo. Tokomi vraiment kochuter sûrement vers la fin. Mwa liloba na bato nyonso, bamélomane, bafanatike nyonso balingaka Blanche Je t'aime. Ouais, en tout cas, merci, merci à trop. Na batutu balandi biso et puis merci na yo moko Hélène. Et nga mingi oloba eza te vraiment nga alingaka mwa remarque quoi. So bomoni na tout type bordi nga déjà nga émission na nga ti mokili daye nde mwa ba injure ezalaka te mais nasolaka bio. Tout aborder, Eh, nasolaka pembe. Nga so mabe naloba mabe. Naomona noir naloba noir, rouge rouge. Donc cela veut dire je t'aime aza bongo. Nakuteke mutu nga bako corrompre nga mpe ba 10 dollars ba 20 dollars te mpona banda ofingela bato bato donc naza pour naza ni pour ni contre. Nga naosala analyse oyo eza mambo ezoleka na toile quoi donc nazalaki arte mpona babetisa bato libaku donc oyo amoni ke na choqué lese bango donc bolimbise. Mais soki omoni ke nasoli pembe surtout mpona bato mafinga ko balimbisanga te bango mpena nasoli mpena bio. Bino bolimbisanga te nasoli bino mpena bokonsoma yango. Merci à trop na bato tu balandi nga et puis merci à trop na xi botelo et puis na bato tu balingaka nga mikolo nazangi nanga bato babwaka donc yango moni naolinga bato bakota no naza Bakota nano, eh? nano na bato te donc baexcepte na bato tu donc bameilleur fait quoi bonne année. Bonne année continue quoi donc. Merci tozaka na janvier, la fête continue toujours. Un grand merci lisusu na bato nyonso basoutenaka ngai de loin et de près. Je vois là-bas Patrick Kiela na kati ya Suisse, bambote no yango wana. Nathalie Lukusa, ma copine chérie, ma copine privée, bambote no pe yango wana. Et je vois mon petit frère depuis quelque part, Christian Kasongo, notre cadet, le cadet de la famille. Napesi bino merci mingi babone na ngai ya Ursule Botelo ya télévision. Soki nzambe azongi te tokutana prochainement na numéro ya sika. Pour l'instant, je vous dis bisous, bye.